3 à 6. Matthieu 5, 3 à 6. Ce qui est vu étant que les ali boye na komba tata ya mwana pe tata molimo mosanto. Moto ya mukanda elobi boye. Esengo ya solo. Esengo na ba oyo batiaka mitema bubele na nzambe. Bango bazali bato ya bokonzi ya likolo. Esengo na ba oyo bazali kolela. Nzambe akolongola bango mawa. Esengo na ba oyo bazali mitema ya boboto. Bango bakozwa mboka oyo nzambe alakaka. Esengo na ba oyo balukaka kosala bolamu. Nzambe akotondisaka bango na bolamu. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Tobondela. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santo. Nzambe na biso papa kisolokele. Nzambe na biso papa dia mongana. Nzambe na biso papa dia ngena bontima. Banzambe ni santo na moko papa simoke bango. Yo molimo santo. Eliboso na singna bolimis. Na koki kobela bakombo na bino ya bulletin nzambe na ngai. Bolimbisa ngai, bolimbisa ngai, bolimbisa ngai pona tango boyoka libondeli na ngai. Ya solo lelo zali moko moyenga. Kasi bopona moyaki pona ngai mwana yo na kati bana na bino nyonso batonda bina kati sika oyo. Nzambe na ngai, nzambe na ngai, nzambe na ngai naloba nini? Na beleli kaka yo papa simoki ba onkiangani. Ndenge oyo kwa kilibondeli ya liboso. Elika na biso zali ozali deja na kati na biso awa. Na sengi na o papa yo moko yaka oteya biso. Kobana na ngai moko pe bandeko na ngai. Nyonso mabeto kosala ba papa longola biso yango. Nguya na yo papa tikateza na ngai. Kotala te na bimisa oyo ekobetisa bandeko na ngai mabako. Kasi tikate moko te ya biso. Ola kisa biso mokanda na yo. Pamba te mokanda oyo totangaka tokoteli yango klasite. Kasi tikate mawana yo ebatela ngai. Ebatela pe bandeko na ngai nyonso tokutami na esika oyo. Kimia mbula lipangoli tosengi. Na retra pour mobimba na komba tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santo. Na kanisi lokola ndenge za momesano ya lingomba na biso. Ba culte na biso to bandaka ngo toujours na banzembo to psaume. Psaume elingi koloba nini? Psaume ezali banzembo oyo bana Israël bazalaka koyemba uta babimaka na bowumbu na Egypte. Ti bayembaki yango ti na époque ya mosakoli Malachi. Banzembo yango ezalaka ya kokumisa tata Nzambe kosanzola ye. Ndenge toyebi banzembo yango ezalaka à peu près 150. Mais batiaki yango nyonso na kombo ya David. Toyebi histoire. Ye muta yambo azalaka kobeta lindanda na banzembo. Ye muta liboso abandaki kokonga banzembo. Ebele pe ya bato ba mama Asaf bazwaki pe banzembo bakomaki na bato mosusu. Kasi na bolingo bazalaki na yango lokola yende mutu azwaki mingi pe yende mutu abandaki bakamataki nyonso batiaki yango na kombo na ye. Banzembo yango ya kokumisa pe kosanjola tata Nzambe. Ndenge moko peza na lingomba na biso. Yango tango nyonso papa diange nazalaki koloba. Na place ya Israël botiaka kimbangiste. Okotango na lingomba moko te oyo koyoka ke banzembo oyo ezali kokumisa pe kosanjola tata Nzambe oyo bango bapesi na ba angelu bayembela biso. Biso tozwi toyekoli toyembi. Eza na lingomba moko te. Yango na papa diange nasalaki parallélisme wana ke place ya bana Israël botiaka kimbangiste po makambo na bango nyonso elekaka ndenge moko na ya biso. Tala ebele ya banzembo toza nango. Bango to babandaki bazwaki ka 150. Mais biso toza na ba milliers et des milliers de nzembo. Pamba tene to vandi boye eza na bazwi nzembo bazozwa banzembo. Bato oyo papa pesi almayile wana o papa pesi antenne wana bana na yo ya apesa bilembo.
ya ko chaba nzembo na tango oyo mingi bazali ko to yebite lelo na mkoloma lelo soki combien ezwami na monde entier esikane so bakimbangiste bazali to yebite banzembo ya kokumisa pe ko sanjola tata nzambe kasi lo yembe to yebi mkoloma lelo eyebisi biso nini Yahweh azali na bato na ye. Tukumituna Yahweh monani? Non, yo kimbangiso za na réponse. Yahweh azali na bato na ye. Biso yebi nzambe na biso tata molimo sanjo azali papa simo ngwa okiangani. Azali na bato na ye. Na yebite na mangoma mususu soki to yoka bake papa molimo musantu moko azakuna non. Ezaka na bingomba na biso. Donc biso ndenge tozali awa to yebi ke nzambe azaka kati na biso. Ya mwana to yemi nzembo lelo balobi nzambe azali esika oyo tokoki ko bomba na. Donc nzambe azali ebomba melo na biso. Ata mangomba ekwei kati na ebale monene. Tozana na kobanga te po to yebi ke nzambe azali kati na biso. Est-ce que tu es sûr? Est-ce que tu as maka que tu as nzambe kati na biso? Pour pas battre pas na biso, ba comportement na biso ela kisaka ke. Tina tango oyo to zali ko ndibate ke papa simo kimba okiangani ye nzambe oyo to vandi na ye, tozo lia na ye, tozo solola na ye. To yebite so to zana ba nzambe mususu oyo to lobike to ko bomba mela. Ne biso ba kimbangi se to yebi. Nani oya zali nzambe na biso pamba te avant to koma bakimbangiste boye avant to koma bandimi to nandaki malongi biso nyoso ndenge to zali awa na bana musupe bazola na asi bato na biso question ye tata simo kimbango abandana tango nini kya koloba ya ntikakala ba yebisaki biso ke azalaka depuis le bandeli ye nzambe. Question wana tozwaki be tozwaki te tozwaki en biso nyonso tondimaki yango be tondimaki te tondimaki bongo sekonde ngi tozotepa tozoyeba kaka nzambe yango te. Question wana toki lotala na ba question oyo ezali ke bana bandaka malongi bayebi question onga nazoloba oyo alobi azalaka utane bandeli ye pe nzambe na tango oyo biso tozo c'est la distraction mokili et c'est comme une passe makasi surtout na temps où passe et côté biso na mokili c'est vraiment incroyable 4 coins du monde ningai na maladie moko o yebe brusquement ce ko biso to ko bomba ba epai ya nani e bomba melona biso ezali nani ngengi ba ebisi biso ngoma lelo na psaume 46 Nzambe azali esika oyo tokoki ko bomba mela tozana na yibike bandeko ndenge to yaka awa toyaka pamba te yango papa batunaka oyo asalaka tina ye asalelaka soki toyaka ndako ya nzambe mpona nini toyaka ndako ya nzambe tobitunaka question po tozwa lobiko ya seko po tata nzambe aza ebomba melo na ngai ya yo na ngai okobondela boye obondeli kaka mpona yo moko me obondeli mpe na famille na yo bana na yo bandeko na yo obikisi mpe libota na yo kasi na ntango oyo bososoli eza te sikoyo oyo tobengi nzambe oyo tolobiki aza ebomba melo na biso toza sio na yo mpe toza sio na ye te mpona comportement tozotala tozochange te toza na biso kaka na badoute yo bie ye te tozozela so nini oyo alobiki 4e génération yango oyo bokomona oyo bokomona lingomba oyo eza lingomba moko ya molimo tala nzembo banzembo koleki apesi biso na premier tour malgré kikongo eza mwa makasi me ndenge na comprendre mais eza yango oyo psaume 46 so totali bien tolanda nzembo yango très bien eza oyo liboso eza ya mibale okomona phrase oyo ezali oyo elobi ke ebomba melo na biso ezali nzambe nzambe oyo biso toyebi papa simoki ba okiangani so tozaka na badutu totika
To changer ba comportement na biso po tango comme ma be makasi. Tango comme ma be. To ça soulengi to zalaka te. To comme coincé ko la ta ba masque, to comme coincé simba te ko sa boete. To ça liberté. Mais biso to zakana likia na Nzambe. Papa si mongo kianga tata molimo santo. Oya lobike sika nyoso bozali na mona kabino. Nana kotombola musapel bake e sika nyoso bino bandi bozali na mona kabino. Mais biso lero to za distrait. Biso bandimi. To changer comportement bandeko. Elembo na yo ni ko bongi sango pona ba futilité ya pamba pamba. Elembo na yo. Oyo zakati na ngo yebite. Tamsu na paroisse papa tala kaka lemsu yoka mtobik sa bandeko no sur la kata paroisse. Mais lero za distrait. Même mbota pa mopisa baninga te. Ko solo la pa bo solo la te. Mais lembo yo za nango est-ce que mi yebaka? C'est pas donné à tout le monde. Ba pesa mo motunyo sote. Yo siko elembo na osala na nini. E bomba belo na ezali wapi? Yo mondimi. Na pasi ko esili ko kote la biso na mokili mobimba, na mabota na ba famille na biso. E bomba na biso ezali kaka papa simo bon kiangani. Bandeko, matea o ezana mo ya sikate. Te ya magamba lebele ya na liboso. To bomba ka poto bikisa mangolo masuka. Nakanisi na biso à la faille. Na mboka Capernaum. Ye azalaki penza mo yuda penza. Nde abenga baki na nkolo Yesu poza mosako na ye. Matani. Yebe mutu akomaki kokanda oyo nyonso oyo totangi ya Matthieu ko bana 1 tina suka kuna yemo mutu akomaki yango. Ayebisi ba Yuda. Bondi make Yesu azali mwana Nzambe pe Nzambe. Tondi ma Yesu ki azali mwana Nzambe pe Nzambe kati na bato. Ndemo kanda totangi lelo yebisi biso ke esengo ya solo. Esengo ya solo ezani. Esengo na ba oyo batiaka mitema mobele na Nzambe ndenge tokuti kotanga kuna liboso. Na biso esengo na mobele na moto oyo atiaka motema ne pa tata Nzambe. Qu'est-ce que biso totiaka mitema ne pa tata Nzambe? Po toza très distrait. Toza bateke mokilise changer na makasi penza. Lera yango biso bandimi totelema mabondeli po topikisama. Esengo ba oyo batiaka mitema mobele na Nzambe. Bango bazali bato ya bokonzi ya Nzambe. Toyoki. Donc o batiaka mitema na bango batiaka posa bango na Nzambe, bango kama bakozwa bokonzi ya likolo. Ukanda ya Nzambe lobibo. Esengo na ba oyo bazali kolela Nzambe akolongola bango mawa. Yo kasi mutu mukile oyo yo kozana nguya kolongola mutu mawa. So Nzambe te. Mais ya tsini yango alobi esengo na ba oyo bazali kolela ngai Nzambe na kolongola bango mawa. Toyoki. Esengo na ba oyo mitema bazali na mitema ya boboto. Bango akozwa mboka oyo Nzambe alaka bango. Toza na mitema ya boboto bandimi. Pour biso bandimi faut pas dire trop plus tard. Au moins appelle les camosa simple. Moninga zo poser les réponses aux besoins. Na simba na simo retourner souté. Toza na mitema ya bokita boboto. Bazolo baloli kambo. Ozo répondre à sagesse, ozo kapika ke likamboza mo faux, mais na éclaircir après. On dimika ozo yokaye. Mais biso bombote. Biso boboto wana toza na bote. Au moins ba mama na biso kuti akana. O tala ka mama boye. Boboto moko bazana mo donc ba mama samba soka zo leka mama pardon imbisangai. Ozo sentir peut-être qu'on est sur la na mama. Na respect nyonso. Na boboto nyonso. Biso poni toza comportement wana te. Poto lingi na biso te. Tozo makambo na ndenge na biso, tozo posa na ke toza bandimi. Toza ba chrétien. O to te ma miko nyonso. Tozo exemple ba mama. Bazana na boboto etonda nzoto donc
Non, c'est pas possible. Est-ce que biso comme on a niveau na bango penza? Biso bela ka kuswana bituma. Kutuna makambo yo lobaki nini ngana lobaki nini? Soto kana kutuna mama samba makambo. Ubia mama zina. Biso kam totuna na makambo. Olobaki na kombo na ngai. Osala ngai boy. Olobaki na ngai boy. Non non non, biso saka mote en boboto. Mote botu ah te mama yaka to solo. Mena maiko puna zonganga boy. To vanda. To saba limite. To solo na ni kamongeza ni boy boy boy. Osolo ni esi na ah to seki bikangoleki. Toka mapema kama na motema te papa jangina ndio lai na problème na motema lelo kaka dimanche kolomoko dimanche tebe kolomoko osali fera makasi siko boni biso tozala ba ennemi boni tozala ba makambo ebele sai des années totika biloko wana ta ezanu lelo ka kokozwa no pe décision lelo ndenge za boy na tiki na makambo wana po batangeli biso mokanda nzambe. Donc elobi esengo na ba oyo bazali na mitema boboto bango bakozwa mboka oyo nzambe alakaka bango toleki esengo na ba oyo balukaka kosala bolamu nzambe akotondisa bango na bolamu. Donc so sala ka malamu nzambe akotondisa na malamu bato so bayebaka te omona kaka yo mona va usana normal mais ba sepela kana na ndenge mo mo se santa ka wote usana mbongo te usana iloko te mais ba balingaka kaka yo pourquoi ils akati na yo bate na yango usana ona ba distraction te pensate ke ba mona yo baba na nyongu na muno okuna ye wana ngalisa ye okuna ye bona boy isa ba tata msusu penga bulongo teli kaka boye. On sait que la tête on vous bien bien vraiment. Maman msuko tende no biga bato basepela na ye kaka. Po o zakati na abate la kayango. Tento tani. Nzambe akotondisa bato wana oyo balukaka bolamu akotondisa bango pe na bolamu. Makambo nso balukeli kaka aliment. Oza na mbongo te. Ba stress wana utepa na yo za te. Kimia libela nzamba tiayo poka kana bizaili oyo zanango nakasi matea oto tia maka mikonyoso na biso bato tea ka awo na biso bato yokaka eza nyongo munene tusana attention eza penza nyongo na yemba pa diangena bangai koloba pamba te mukolo ngeko koma penza ke bato ba yena porte bako beta biso mabanga bobima. Bino boyebaki bozaki na nzambe me bozaki kotosa makambo na ete toko bima peko bango bakoti biso totiki place tala siko des années o to sali ba makambo oyo lingomba oyo to vandi awa to kuli to bali to boti ale bato boko ba utaka libanda ba bimisa biso ndenge bana jeune bazali ko bana Kinshasa ngabe na kiti na pozwa ngo eza passe kiti ya molimo oyo eza titike to vandi bo bato busu bazali ko kiti na pozwa ngo eza passe. Tala bato bazana détermination bazali biso tutika makambo ya mabe nzambe alingeli biso bolamu ndenge totangi tozalaka na esengo ya baninga tozalaka na makambo ya malamu to pasi mo apesa biso oyo ezangi kati na biso pamba tito koloba kaka papa alobaka ne kaka bongo papa alobaka ne kaka bongo papa alobaka bongo ah bon même na tango to komi pe ozo comprendre kaka te. Nathan to komi tamo koma be makasi ya maladi oyo soke utu wapi lero yo mundi mozana distrait non to changer comportement to bikisa milimo ya bato oko bikisa milimo ya famille na yo ya bana na yo bandeko na yo ya entourage na yo kaka na puissance oza nango oko bikisa entourage mobimba babiki donc oto yoka katango na tango to batelaka yango kuna ba yebisi biso na proverbe ndenga to tanga ngoni ko nyonso ba rappeler biso lisusu 22:11 moto nyonso oyo asala mabe alandaka kosala makambo ya mabe oni sa malamu wana balobi oyo asala mabe a continuer ka kosala mabe de yo polino sala no ka mabe non
Mokana nzambe lobi. Moto nyonso oyo asalaka makambo ya mbindo, alandaka kosala makambo ya mbindo, donc ezaka loba makambo mabe. Moto nyonso oyo asalaka malamu, alanda kaka makambo ya malamu. Moto nyonso oyo azali moto ya nzambe, amibomba na nzambe. Ndenge totangi kuna ebomba melo na biso ezali kaka ye. Yango pe kosukisa biso ina proverbe. Nzambe na biso tozana ye mosusu te azali kaka pasi mo ba okianga nzambe mo limo santo. Toko kimela wapi? Toko lele pa ya nani? Maele ya bato suki, maele ba médecin suki, maele ba professeur ba bataminene ne maele makasi ma suki na minicho bato bazasu na maele te. Siko biso toza si dona nzambe na biso tozo bosana. Tozo bosana, tozo continuer osala ba mabe. Tozo continuer osala ba futilité. Ko déranger ba ninga, ko sala bango boko te bato mal à l'aise. Bongo te. Mukana mwa nzambe ezali munene. Ndenge to kopesa ka mateya boye. Toza pe na tanto lobaka mateya. Mais yo mo so komi na ndako tangi no histoire na yo mobimba. Papa diange na lobaki biso no toza ba tei. Olinga te soki nzambe asala lobi alobi. Toza ba tei. Tosombaka ba Bible. Eza lingala, eza ya Dutch, eza ya français, eza ya dini. Langi ne so mona fasita otanga. Dès que tu tangi ka mokuse. So 20 minutes ka so 30 minutes. Mais yo mo so ko komi na ndako otangi. Po yebi te lobi ba ko pona yo ya ko ba peli kambo ngwao. O loba nini? So totanga la Bible pété. To pesa na kamayele biso bandimi. Toza famille monene ndenge to vandiao. Ba famille to bota manango. To sa fait 6 mois to mona kate. Ala na France kuna, aza na Belgique. To mona na biso te. Mais oyo chaque dimanche to zo mona to va na be ba stunde pe to vandi. Donc isa famille monene kutu koleka to bota minango. To za mayele. Na maloba nyonso to zo ka mukolo na yenga nyonso. Po ya monde za lobiko na biso. So to komi wana to suksi na biso. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Zulu. Bika nkumbwa po ya zitiswa. Bika kimfumo kya kokiza. Bika kuzulu lwa kulavanga mabantoto. Bonto pe kuzulu. Dia kweto kwa lumbuka lumu utuvana ilumbu eki. Utuyambulila mfuka bonto beto peto yambulili batufidi mfuka. Kututwala ni mutukominiko kanti ututani na mkwambi. Kadi kia kukimfumo yengolo yenkembo. Bienvuya mfu mokumbwa se ye mwana ye mwanda vera. Amen. Tuseni nzemba batumaso. Waye no disa isu wa de waye no disa isu se nunwenga la roa fuya mi musisa yo.
mibeko ya nzambe. Pamba te Abraham ndenga zalaki camarade presque camarade na tata nzambe. Bazali ko sola na ye bien. Tanga pesa ka mibeko oyo to yebi kata banyama boy oyo mususu atikaki tata nzambe sepelek na ngotele loko muke. Tama nzambe na grandeur na ye. Fomana ke kata so ndeke mukebo tika na picha nkango bimba. Ok nzambe alobaki bongo te. Nzambe alobaki kata donc il fallait akata nyonso. Tibeko ya nzambe. Yango ko sala ka différence na biso batu mususu oto yoka mibeko te. Papa te yoka yoka mibeko faut ça différent. Batu faut ba s'adapter na yo. Ba pesa ka exemple pas na yo. Que hey mama wana te wala pena de bosimba te. Tata wana non. Te o bolobi za yango te. Mais biso ko tudeka koma ko éviter biso oh kuna mama ki bangiste wana. Tata wana na yebi ko te ponya ki no sambela la terre. Ozoka balobi na yebi ko te ponya ki ne ngomba na bango wana. Fala vanda na ye. Na comportement oyo tozana ngo. Tozo ko afficher liboso ya nzambe. O to yebi na kombo papa simo ba kianga ni ndanga molimo santo. Mibeko na nzambe to batela. Les 10 commandements o ba perception ya ngomba les 10 préceptes. Bama te mibeko yango ne nzela. Bana Israël ba contact ne jipi ba yekula ki makambo ya ndenge na ndenge ya mabe. Meko bima ba mutata nzamba tali ya bi non. Et kela munga na sali na ndenge na ndenga na zaboyi. Mais bato batika so ndenge na sali la bango te. Ba changer, ba su ba comportement ya mabe ya kindoki kuna na Egypte ba su ya magie. Bazui makamunyo so ezale sengela kina Nzambe te yango apesa ki bango mibeko etam bango bazonga lokola ya Nzambe azalaki boule donc azalaki parfait donc bango bazonga ndenge azalaki mibeko na yango batangelaka biso chaque jour mibeko ezali bomo ya mondimi soko tosaka no mibeko te eloko ezate le ba trajet tosala ya pamba tosaka hypocrisie. Donc il ça na soka ba trajet pour bato yaka na malili na moto. Mais papa lobi to sala makasi. Ezali passe mais to mekaka au mona yepe atelo boko. Mona pe place oza ko mona mo passe. Et comme na mo facile. Kasi mo beko to ko beti la 7e kombo ile ezali. Ko za na banzabe mo susu te liboso na ngai. Nzambe na yo. Et mona ina biso bandimi nzambe mo susu la nini. Surtout biso ba noir, biso ba bantu to za ba makamuna biso to za iko sa na bokoko. Bato mosusu na famille, yende muta simba na famille na bango. Bakamata ba kisi ya mboko na bango ba simbisa ye. Wana za nzambe mosusu. Ba pesa singa na loketo yango tamula na ngo banda awa na banana friki ti awa na poto. Singa wana ti lelo sa na ngo 20 na nzoto. Nzambe no mosusu ya ye wana. Moninga okenda nzambe te ngapena okende te. Moninga na kuni nzambe na yo puisque yelo wa kenda na nzambe te yuko kimi. Yepe no kwa pesi mbongo te asenti ndate yopo ko pesa te po ya pesite. Est-ce que yende nzambe na yo? O nzambe na yo bina yo kyango te. To sana ba nzambe mosusu te. So bandimi. Nzambe na so za personne papa simo mo kiangani. Soko luki okomona ye na solo okomona ye. Oluki okomona ye po ezana batu ba mona ka ye. Aye pe apesi pe makamune azaki na ngo abimi akei. Banzambe mosusu. To ebite ke banzambe mosusu wana na lo kuta na biso na monoko yango ebebisi mokili. Ngana ko yokela kaka yote. Est-ce que obatela kana ndako nzambe yo moko yoka kango te? Ki ba pekisi ko ina na ba pekisi ko swana ba pekisi moyibi ba pekisi makamnyo so mabe. Mais yo pour ça les cambo faut moninga na masala. Ce qu'il y a sali ngabe na sali. Non. Pourtant on prêta serment comme qui mondimi. Tango ba la olanda ni malongi. Ba film pa kilo na suka kuna ba ondimi pa bi o comme qui bangisi. Uzaki na motu te. Uzaki no yo moko. Mais comment na minute o comme que nzambe mosusu comme to tie na nzoto na yo. Bozo ba commandement ya nzambe wana. Non, ils ont bon côté. Ils sont en invité à Maël. Pour toi, si tu vas quand on a fait aux yeux et l'autre côté,
Papa ko tu na yebi binote na mwasu. Na yebi binote. Pona te bino oyo kila ngate. Banzame mususto longola. Ya ba fanatisme. Likamweza ngoma be nyo ndi me corriger mon ninga na yo. Aso yo masolo ma be corriger ba non papa ninga bongote. Papa ninga bongote tout est dans Nzambe. Dimanche ba te ya bisobo. Te bongote. Mais yo so so kwa puye likamwana ma bebe non tout ça est le biso na photo zana côté yana. Moninga za faible, moninga lembi, moninga beti libaku. Yo mtoza makasi te ya ye. Ata muke uma peli loba oyo lobi emibisi motema na ye. Yamona ndinga sengi biso to sana nzamu mzuto yo kila kaka papa singo mkianga ni azo pesa biso ba règle, azo pesa biso mibeko na ye. To sa puto sali la yango ko masuka to bikisa na yango. Kuna mibeko to leki.